O gouverneur ateki zando na Congo ya lelo ya Fatshi Béton, yo okende oteka zando, hein? Nakende motako. Na Congo ya Fatshi Béton ya lelo, okamati, oteki zando, mais oke motako te. Wana kuna, wana mpenza ye moko akoloba mpenza jo, il faut akende mpenza 30 ans mpenza. Wana oke mpenza motako. Ozomona, nakoki kosala yango te. Naza mwana Kisasa, nayebi zando wana, naokota yango depuis bomwana. Nasi na basouvenir na yango. Naye na 5 ans, naokota mpenza déjà na zando. So nakoti, il faut nalela basomona nga kamundela bien ya propre, meli, ozoyoka miziki ezobeta kuna, somo, ambiance moko ozala électrique. Mais lelo esili.